Abonnez-vous et n'hésitez pas non plus à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, comme ça, c'est parti. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Nous sommes très ravis, chers amis téléspectateurs, et à que en ce net moment, vous êtes tellement nombreux pour suivre votre émission Tribunal où je reçois Mbuta Likasu pour nous traiter différentes actualités. Tout ça, et nous commençons cette émission avec une très bonne nouvelle. Il y a artiste na biso Innoss'B que nous allons essayer un peu d'en parler tout au long de cette émission. Bonjour Mbuta Likasu. Ouais, bonjour Vincent. Bonjour na internaute nyonso, bonjour na boss Tanguy Brice Lulendo, le seul Congolais ami de Bill Gates, motema ma Fefe Fanzu, donc avec son groupe LTB, donc entreprise mo ya Malunga. Bonjour lisusu na grand fan na biso azala depuis Guyane, le professeur Fils Mbaya, l'homme compté parmi les 20 Congolais intello, les plus intello du pays. Na pese bambota trop Fils Mbaya. Donc Vincent esengo na ngai komona na week-end oyo ndenge général Kasongo alamuki ye moko abandi kotambola, soko amoni faux pas na nzela, atelemisi yo, akitisi yo, atuni yo âge na yo, pe osali pompage ya nombre âge na yo. Oh. En tout cas, sepelisi nga fo. Oh. Soko ozotambola mutuka? Nayebisi yo soki azoya, Ah. amoni yo kaka faux pas, amoni ndenge ezalaka ba deuxième bande improvisée, Ah. ba 207 nde basalaka ba désordre wana, Ah. ba catch, ba nini, soko azwi yo kaka na poule na ye, atelemisi yo, akitisi yo, papa oza na âge nini? Yo mpo ozoloba ngo na vantard nyonso, 42 ans. Allez, 42 pompage. Oh. Na biso jo moko aventre gaillard koleka nga boye, ara okumba 207, bakitisi ye. Ba lowa yo ina 100. Batuni yo, yo, âge no combien? 17 ans papa. Wale ko bakisa so infraction. Général Rio. Beta pompage 17 fois 2. Donc 34. Donc, Donc, voilà, vraiment. 34 ans répété. Ayo, Te, aza mokolo, mais lokola ayokaki son ke, Eh. général azobeta kuna, donc ye moyen asala autre Tu sais mais que eza parmi ba biloko oyo e provokaka embouteillage na mboka na biso. Franchement, franchement. C'est-à-dire, mutu to alinga asala makambo ndenge, mutu akosala erreur, oyebisi afingi yo, mais ye mutu ana erreur. En tout Donc, cas. en tout cas, Et puis, nous félicitons ekoma le lokola na général. Kin, soki obimi na mutuka, il faut zala expert ya mafinga, donc faut zala mutu moko boza na kofinga neti mbeli. Donc soko niati mutu, mawa wana nde ekimisa mutu. Po bafinga kaka. Po nga na kamwa ya Vincent Ndaloba nete boye, so totambolaka oyo, yo, te lokola etidia. Wana wana Vincent aloba rien. Atali kaka. Bouddha, parlons un peu de l'espoir de Innoss'B. Eloko esali batu nga personnellement na otolo bango tout à l'heure là que Innoss'B soko kotala émission yo, en tout cas soko ozala batu 10 oyo kontaka balinga ko mingi, ebake ozwi 11e nga. Donc tu as de la considération de la valeur na misu na nga Vincent, parce que tu m'as épaté. Donc ti sikoyo na oko kokata te kolobela bolamu osaleli bando na biso. Je le dis pourquoi, parce que ngai nazalaki na Goma, na emoni ba condition oyo bandeko na biso bavandi, nazomoni nde baokemba. Donc c'est-à-dire faut zala inhumain po oyo capacité ekomona eloko Innoss'B asali. Je m'imagine ba famille oyo nga namonaki wana lelo bazwi ba ndako ya kovanda, et grâce à un artiste musicien qui n'a que 24 ans mais qui a réalisé des choses oyo banda musique ya Congo e banda ti lelo totika komona jamais réalisation bongo euti epai ya musicien. Et aujourd'hui on se dit tous les noms que nos artistes se donnent ya kolakisa biso nde bazalaka bato ya mbongo. Lelo on a compris que ezalaka ba slogan Mbuta Likasu. Bon, ezalaka slogan te, parce que moto akozala mpe na mbongo, mais aza nde na don ya kosala ba, a na ma don, a fait don wana ya kosala ba, ya ko rendre bato service te. Ezalaka nango ba slogan te, ba misusu mpena baya mpe na mbongo mpena, mais conviction wana peut-être, ou bien motivation moko boye ezalaka te, ou bien bayedaka, mais bayedaka bato ba individualité, hein. Donc okoza Vincent okobimele boza na problème, Aide yo, mais caméra te, eloko te. Eza pe te ke o akesala action humanitaire moko boye, bafilme bato bakabaka. Bazali neti na makambo ya kokaba. Nga nako épargne Papa Chéri te. En tout cas, nga nako épargne Papa Chéri te. Donc Papa Chéri, banda nayeba ye na ba 97, oke tobanda kokutana mpenza ti lelo. En tout cas, Papa Chéri aza social. Nayebi certains artistes baza social. Nayebi ke Werason aza très social na baaction humanitaire, akitaka na baterrain, asalaka badon. Mais il y a un certain moment, il le fait plus. Nayebi te mpona nini. Fondation na ye mpo nde balobela yango so mingimingi mpenza te. Peut-être aconfie yango na bato, caméra ezalaka su te. Bon, Fally mpe namonaka apesaka badon trop, asalaka mpe badon, asala mpe mwa badon mpe mwa mingi. Donc na part wana. Mais geste oyo Innoss'B asali, parce que namoni if fondation na ye wana esalami kala mingi te, on dirait esalami kaka bapériode oyo volcan ebetaki na bagoma wana, on dirait, parce que avant, je n'ai jamais entendu parler de cette fondation. C'est na eloko wana, na événement, en fait, accident wana nde nakomona bakomo projeter baimage if Innoss'B Fondation. Nde nakomo Fondation Innocent Fondation, nde namoni bakomosala banini, bacollecte de fonds, ke toluka 100 000 $ mpona koya na secours ya bato bazwi baproblème, basinistré et tout et tout et tout. Il y a eu aussi des malbouches oyo bamonaki âge na ye, basous-estime ye. Bamisusu balobi ke non, ndako apesi baparent na ye etombe kaka na période oyo ayibi mbongo ya fondation. Bapesi bato IGF balandela ye. Vraiment, moto asalaka na l'État te, baotinda IGF alandele. Quel niveau ya motema mabe, vraiment, franchement! Et la preuve, nga ntango namoni kaka ye na Rebo na avion bazokende Goma, nalobi: tala bana oyo basalaka biso likunia ya bolingo. Le meilleur couple du moment. On dirait baratisa biso kosepela na basi na biso na bomwana. Bazo donc oyo azalaka bien na mwasi nete, vraiment alalaka na stress. Nga nayebi kaka bakesala badélire. Bon, kokoma bakomi, namoni bafoto, bavideo, ah, nabi: wow, réalisation Innoss asali nde yango. De moment bon, temps oyo azalaki awa depuis éruption esalamaki, na ndenge tomoni bapoliticien bakei, bazongi, bakei, bazongi, bato ebele bakei, bazongi. Tala bafrançais ebele na baradio, yoka ba, donc nayebi so yo bagros mot, bagrosso modo de mots na batélévision. Mais komona mpena en clair boye réalisation oyo eza na beauté, considération ya basinistré wana, en tout cas namoni yango mpa Innoss. Bon, ngai mpo na ngai, en terme de geste, eloko asali ya bahabitation wana, moto asala wana Mobutu kala, apesa, je crois, bajoueur ou bato, je crois bajoueur ya Léopard, ou bien asalaka cité moko boye. À part ye, namona Mama Olive kaka ndenge asala cité moko boye, kota babibwa wana, atya mpe na hôpital na ye oyo mpe mwasi nanga azalaka opéré kuna. En tout cas, baécole, bamakambo ebele. Mpe supermarché mwa monene kuna. Ah, Mama Olive alinga akende na biso wapi ko? Mais ya population eza ebele kuna, faut occuper bango. Donc nde bakotaki, babakisa bi fois 3. Te, c'est-à-dire na bato baye aux alentours. Po babotiboti mpe ndako ya bongo, faut bota ebele, oza na condition ya bien. Ozomona sikoyo Innoss asurprendre nga sikoyo na beauté, na design ya espace. En tout cas, lokuta mabe. Vincent 11e, olobi 11e na 11e. So aza bato 10 balingaki mingi, donc yeba mpenake 11e akoti ngai. 12e nga te. Aza na baide mwana wana kuba te, akuba te, akuba. Innoss'B akangisi. Donc nga mpena mpa Innoss'B, donc nakomi eyakoka mobali alingi mwasi, c'est-à-dire nakomi faible, namonaka baqualité. Non, Mbuta, non. Yo ozalaki kuna. Je kandolo. Yo omonaki. Moi, je vécu, nayebi bacondition oyo bato baovanda, Mbuta. C'est-à-dire otala moto aolala likolo ya mabanga e bato, moto oyo namonaki ayaki koassiste bango makasi ya kopesa bango nano mbetu ya bien ya kolala, matela, c'est-à-dire matela ya bien, bacouverture ya bien, et puis mbongo na maputa. C'était Mama Olive. Oyo nga na assistaki, namonaki. Omona miso. Le lendemain nango, biso tokitaka na terrain mpo tosala constat. Tokuti bamama presque tout balaki te. Bake wapi? Mama oyo mosusu aki asomi makala, abandi koteka. Mosusu asomi bapomme de terre, abandi koteka. Babandi bacommerce na bango mpona epermettre bango bazwa mwa mokie par rapport à terrain mama apesi bango, bayeba ndenge osomba mwa ata mwa ngare, basala bo bana kovanda. Et voir ce qu'Innoss'B vient de faire, je manque de mots, Moutanikasu. C'est plus fort que tout ce que les gens pouvaient s'attendre. Et venir d'Innoss'B, en tout cas, c'est fort. Bon, ngai, mpo na ngai, nakosouhaite bato oyo baaidaka bafondation, baaider kaka bafondation existaka déjà te. Batala mpe, batya mpe lisu na bango na fondation ya Innoss. Ezolakisa déjà ke ekobota bambuma moko ya bien makasi mikolo ekoya. Babiso baloba: "Non, mais ye aza mwana Goma, c'est normal asala ndenge wana." Non, Fally akenda kotika baambulance na Goma, aza mwana Goma te. Eza côté eza plus menacé na bamakambo ebele, na bamakambo ya mabe, peut-être côté baviol, banini, baattaque, koboma bato. Et puis kaka kota yango tolinga tolela na plateau ti yango kaka mpe Nzambe na biso ya bolingo alingaka biso, atindeli bango mpe kaka volcan, hein? Donc bamakambo ebele ebele kaka kuna. Donc nayebi te, mpo na nga, ba ONG oyo eyendaka bafondation, oyo eassistaka bafondation, ou bien bato ya mbongo mpena oyo baza na mbongo, oyo bamimonaka baa na mbongo, moto akoaider oyo namoni mpena ke visibilité ezomonana boye, mbongo eke mpena perte te, eza mpe parmi bafondation ba Innoss'B bongo. Et puis là, je remercie bato tout oyo banimelaki vision ya Innoss'B. Je vis Abed Achou, bapostaki même na page na ye. Fabregas, artiste ya mboka. Il y a beaucoup de musiciens oyo baparticiper mpe. Baprêtre mpe ebele, ba Eric Mandala. Voilà, donc nous vous remercions vraiment mpona ede bozwaki. Mais Mbuta Likasu, je peux pas passer na sujet oyo sans pour autant kolobela c'est que nde biso tolobaka, biso toyaka koramenaka oyo tomoni eza na actualité na toile. On a vu bavideo ebimi et là, ce matin, namoni vidéo moko ya Fally Ipupa azosala, azolakisa montre moko ya Rolex asombi. Bon, na page bakomi eza 200 000 $, et na bacommentaire namoni plus des insultes, plus des attaques na part ya Fally, ya bato contre Fally, disant que yo pendant ozolakisa so bamontre à 200 000 $, alors que Innoss'B vient de réaliser quelque chose de plus important. Donc fallait bomata vidéo oyo, parce que c'est pas le moment ya kopublier vidéo oyo ke moto mwana mwana, c'est-à-dire quand je dis mwana, Innoss'B alimbisanga, mais totali par rapport âge ya Fally, donc petit frère na yo, mwana na en âge, parce que Innoss akozala baage moko na bana Fally, mwana oyo ya yo, moto aza na âge ya mwana oyo aréaliser eloko mwa monene, mais yo le matin nango publier ozotosomba Rolex ya 200 000 $. Ça, c'est ce que tout le monde namoni na bacommentaire. Qu'est-ce que tu peux dire de ça, tant bato bazoloba ke c'est pas le moment? Et puis on a babiso babi, on a plus besoin de ça, tant que tozomona bandeko na biso mosusu na Est bazosouffrir, baza na besoin ya aide ke tozomona ezosalama te. Qu'est-ce que tu en penses par rapport ya, nalobi bien, par rapport ya bacommentaire na tangi? Voilà. Bon, il faut comprendre que tant topubliaka, bato bayaka kocommenter. Il y a des intellos, il y a des abrutis, il y a des fous aussi, hein. Donc kosangisa bato te. Internet eza neti nde tosala boye, toyebi ke bato ya mayele baolanda biso, mpo bato oyo balandaka biso eza bato bas'intéressa na culture, baza bazoba te. Donc nga na omona yango inhumain. Pourquoi? Avant Innoss alakisa bandako oyo atongeli basinistré, depuis volcan ebima, depuis ebwaka balave ntina lelo, tokokóma ba 2 mois, non? Depuis mois de mai, juin, juillet, août, 3 mois. 3 mois. Na kati ya 3 mois wana, Innoss alakisa ndako na ye, alakisa bamakambo, badélire chaque jour, badélire ya chaque jour na Rebo na baninga, afetaka mpe baanniversaire, alakisaka mpe bacar, alakisa car ata 25 fois. Mais entre temps azotongela basinistré babiloko kuna. Sikoyo nde ake kolakisa yango mpo aélargir mpe idée et puis peut-être apesa bango. Ça, c'est fort, ça, c'est proche d'être un sorcier, kotraiter motu ndenge wana. Soki Fally azwi mbongo, aza na possibilité asomba montre à 200 000, yo moto ozocommenter, ntango osombaka eloko le plus cher ya yo, nani aka kocommenter? C'est inhumain. Donc kaka lelo tobosani ke Fally akenda komona. Docteur Mukwege à plus de trois reprises. Docteur Mukwege andima ye na bamédia ya minene que il est un bon partenaire pour nous parce qu'il nous aide. Bamama wana baza ya wapi? Ya Matadi to ya Boma to ya Ilebo? Baza bamama ya côté Innoss'B azalaka ti côté abotama. Il faut être inhumain pour réagir biloko ya boye, ou bien jalousie multipliée par nombre indéterminé. Fally asali bato nini? Kosomba bague, kosomba montre epekisami na nani? Ebele ntango bakangama bafoto na bafacebook awa, liboko na bango ezala na position nini ya kolakisa montre te. Moto, mwana mobali ya solo abombaka montre soki eza ya moins cher, mais mwana mobali nyonso ezala tanga mingi so alati montre ya cher, caméra so ezozwa ye na ata ministre, ata bapasteur, kaka boye. Donc ndenge Fally alakisi ya ye, lisumu yango amemeli wapi? Tala niveau toza komikomisa faible, biso bana mibali ya bacongolais. Koma yo mwana mobali olukaka mbongo, tokaka omoni montre ya moninga, obanda kofinga moninga ndenge wana, on dirait bosalaka nde mosala moko. Mais moi, j'ai aimé plus, hein? Cette partie-là, tu as dit que Dr Mukwege reconnaît à tout moment qu'il Fally Ipupa parmi mes partenaires ya makasi. Et moi, je pense encore na Bercy na ye, oyo tokobeta ya suka, il a remis 20 000 $ et pas Dr Mukwege. Déjà 20 000 $ na mutu moko, ça dit mutu wana oyo aye kofinga montre Fally, aye kofinga Fally mpo alakisi montre. Tuna ye soki na vie na ye ata na M-Pesa ya pamba ya moto agoma satinda ata 10 €. Tuna ye nanu moto yango mpo bamisu mpe baza na bango awa. Et puis je rappelle encore, nga na photo nga na simba même ambulance mibale oyo Fally apesa na hôpital roi mama emona bango kuna na Goma. Voilà, je vis ça, nakanga même photo liboso nango. Donc ça, au contraire, nous devons nous encourager, non, nos artistes musiciens. C'est pas humain, ça. Mais il faut reconnaître aussi, Mbutalika, qu'il y a aussi des artistes musiciens oyo toyebi baza mpe na balara danger, baza mpe na makambo mpe ya danger. Bon, à moins que basala yango na discrétion, mais au vu de tous, tomonaka te ke ntango makambo pene esengaka boye, omona mpe ke babimi bazali mbuta. Vincent. Faut tokoforce bango te. Vincent. Eza normal. Retenir eloko nazoyebisa yo: soki Nzambe apesa yo motema ke ezalaka touché à tout moment, so omoni moto aza na posa ya eloko, opesa ye. C'est pas donné à tout le monde. Nzambe asala bato tu ndenge moko te. Yo moko ndenge oza, boyebi yango très bien. Kokaba eza éducation, eza te ke baaprena yango na kimokolo lokuta. Poza na mbongo mingi. Kokaba babotamaka nango. Bamisusu nga namonaka, par exemple moto loko Héritier Watanabe. Héritier Watanabe, nga so namoni moto aofinga ye mpona makambo okaba, étant que grand frère na ye, mpo nga na grand frère na ye, en tout cas lokuta mabe na koswanela yango mpe nakobunda na motu, parce que Héritier mwana bato, nayebi te motema wana Nzambe apesa ye. Ata aza na 10 000 €, akolongola ya bana na ye mwa minimum pourcentage moke, mais le reste koassiste kaka baposa bato. Bato ya bongo nde toza na bango besoin. Mais il n'est pas écrit quelque part que tout le monde doit faire des dons. Ça, c'est eza motema motu, eza motive. Oyebi kokotinda moto ake esala don te, wana eza emarke Nzambe te, wana ekomi télécommandé, emarke Nzambe te. Un vrai don, ça se fait de soi, donc à partir ya motu yo moko, etouche nanu toi. Mais bainitiative mpe, mbuta Likaso, ezanga important, parce que tu vas pas me dire que makambo Innoss'B asalasala na propre mbongo ya poche na ye. On vient de citer d'Abed Achour, Eric Mandala et d'autres personnes. Mais abandaki nanu, etouchaki nanu ye te, etouchaki nanu ye, azwi conviction wana nde baaide ye. Yango mpe tolobi. C'est-à-dire mitema wana mpe il faut, bon, ne olobi on force pas. Est-ce que même Dadju aza na mbongo ebele, mais ntango makambo ya corona eyaki, asalaka don moko boye, il fallait lancer cagnotte, bato baintervenir, bato batya mpe bambongo, asala ngo na mbongo na ye moko te. Ngai nayebi bato basalaka don na mbongo na ye moko, eza lokola Wera. Ntango apesaka babus na baekipe, namonaka place atiaka cagnotte te. Namonaka Wera azwi bambongo na ye ya barecette auti nango Poto, abetela ye baBercy na tournée na ye, yango asomba 3 bus wana, apesa baekipe. Ntango abetaka na Martyr, Wera wana asala badon mingi, bien ke banda koyede, mais mingi bana uta na opa na ye moko. Namonaka mpe bato mosusu bazalaka bongo na bafondation na bango. Mais yeba yango, ntango ozosala don moko important, il faut toujours bato bazala na posa wana, motema malamu wana, faut batya oka poids. Même bafondation Bill Gates omonaka wana. Ntango bayaka kopesa badon, aza parmi les plus riches du monde, mais namonaka mpe baassistaka bango. Omoni, même les Américains, les actrices ou les acteurs ou les musiciens, les stars américaines, eza kaka te ke bango tu basalaka badon. Ngai nayebi bamusicien ya Amérique mingi baa na mbongo, mais namona place ya badon te. Namona kaka bato lokwa ba 50 Cents aye kaka na fast food moko boye, place baservaka bahamburger, akabeli bango 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, bazalaki soki 6, mais akenda kopesa yango na orphelinat te. Voilà, mais wana kuna, mais sauf que kuna eza mwa culture na bango mwa makasi. Baka ya bato basalaka bongo te, baa mwa moke te. Même États-Unis baa na culture wana makasi makasi. Pena culture wana ekota pena makasi te. Vraiment, mais nous encourageons et nous félicitons encore Innoss'B mpona acte ya monene ya motu oyo osali, parce que ces familles là ntongo, midi, poko oyebake babanda kosambelela yo na nzela na yo. Je pense que Nzambe asungi mpe ekoma ebele ebele, asalaka bando yango ezala ata ba 1000. Et puis parlant de côté musique, Innoss'B, tomoni que nzembo na yo mpe ça continue à cartonner. Ah oui. Parce que namoni Diamond jusque là. Namoni mwa baquelques productions soki abeti nzembo yo mpe wana. Production tout. En tout cas, l'artiste n'est pas sur place, mais et baœuvre ezosala mpena. Production tout. On dirait Innoss'B ye mo mpe faut revoir nga na mona bafala revoir su mwa yo mpango. Non, eozala trop, ezala de trop. Omoni, asala yango déjà version originale et puis aye kosala retouche na Diamond, c'est bon déjà. So otali version originale na ye, eza parmi bameilleurs clips les plus vus na YouTube ya bacongolais oyo eza na bachaîne ya baartiste na bango moko. Donc epropulsa Innoss et puis epesa ye mpe batourne, epesa ye badate, epesa ye baprogramme, esala ye azala Innoss ya lelo. Donc félicitation na œuvre wana. Et puis oyo wana ya basala na Diamond, ti lelo yango moto ezochapeauté na bavue, en terme de vue, même na chaîne ya Diamond. Et puis estana te, ekendaka. Ekendaka kaka, etelema te, etelema te, ekendaka. En tout cas, félicitations, il fait bien son boulot. Et puis collaboration ne mpe na copine na ye, ye mo abai bon na TV abi c'est ma copine. Ah bon? Ouais, basalaki émission na Nolita. Natalaki yango, batunaki ya bino, c'est ma copine. Ouais, donc nzele na ye wa. Copine na ye. Nzele na ye, donc bosala so likoni ya te, botika, aza copine na ye, etali bino na nini? Non. Ezokanga moko mona yokelaka bango jalousie muta liboso. Non, ezokende mpe bien sur le marché apparemment. Ouais, ebeti kutu combien, okochecker rapide, hein. Donc ezokende mpena bien makasi. Clarisse Tanga Mouyembi, bon séjour à Kinshasa. En tout cas, Clarisse Tanga, bon séjour. Entre temps, Vincent azochecker. Gary Iwele GI, Gary Iwele GI. Hein? Aza na Lubumbashi, akendaki koassister Bismarck Biyombo na matanga papa na ye. Papa ya Bismarck Biyombo akufaki. Donc bazelaki corps ekitaki awa, bakei na Lubumbashi. Enterrement, je crois, c'est salami. Non, 2,4 millions de vues dans l'espace il y a un mois. Ouais, ça va. Ça va. Félicitations. Ça marche très très bien. Félicitations. Nous annonçons une Mais si on t'a dit, bon, on va chapeauter, hein. Ils ont trois artistes moko boye. Soki ka baclip na bango ebimi, yango kaka de chapeautaka. Non, namoni moto asika te akoti na challenge wana, akokoma azwa le devant nango. Na par rapport ya vues to par rapport ya ba impact sur terrain? Non, impact sur terrain, en tout cas. Pour Gali, Gali Garvey, Gali Garvey. Ah. Gali Garvey, hérité Wata Fali, Bina Filé père. En tout cas, artiste mboka mpe nazoyoka banzembo na ye, bien que na abimisi eloko ya sika te. Ezobetabeta. Nous annonçons une très mauvaise nouvelle na bafanatique nyonso ya artiste Fally Ipupa oyo baza na kati ya Angleterre. Nous tous, nous savons que Yam Carnival. Yam Carnival, donc festival moko ya monene eza prévu kuna, et parmi baartiste émission bazalaki retenu mpona koprester ya Fally Ipupa oyo fallait prester, mais on a appris que akozala lisusu te. Eza mpe kaka ye moko te, ya beaucoup des artistes oyo bakozala te à cause ya ndenge makambo bazone rouge wana eye, c'est-à-dire il faut mutu soki aye na Angleterre, faut vanda mwa temps molai ou 2 semaines, je pense. Na quarantaine. Quarantaine iti obima, alors 2 semaines mpona fonctionnement ya Fally eza mwa mobulu. Mais ezaka ye moko nde nalobi, mais isola corona ombuta likasu, jusque là ça continue. Est ce que ebiki eloko ya quarantaine? Fanatique ya Fally bakozela, bandokozela musicien na bango na Angleterre. Oyebiki eloko ya quarantaine ebetaki mpe Via Wilo, ntango Via Wilo auta Tanzanie, ozo se rappeler, auta Tanzanie mpona tournage ya film, asalaki mpe featuring mona. Harmonize oyo ebetaki très bien, emarkaki. Ntango azongi, azwaki mayele moko, alekela nao na Paris mpo alongola likambo ya zone rouge wana. E malgré autaki Paris, mais ntango akomi Angleterre, bavandisaki na aéroport, avandaki mwa bajour. De eloko wana ezofrappe mingi, surtout bato ya Angleterre bayebi eloko wana bien, ezobeta. Donc so okomi, faut batya wana na quarantaine, hotel yo moko faut futa yango. Donc ça fait vraiment trop. Mais ba Wizkid, soki otali concert na ya O2 Arena oyo azobeta wana, eza plus baanglais na banigérien oyo bazalaka kuna sur place. Avia Wilo abetaki na Leeds, soki otali bien, eza bato déjà bazalaka kuna nde bakotaki. Mais soki Fally, Fally auta ailleurs po akende événement, eza le 28, le 28 août. Donc c'est la semaine prochaine pratiquement. Donc ilingi olobaki Fally akende entre lelo ou hier ou avant-hier, mais calculons le temps, so akomi, baovandi na quarantaine. Donc production. Parce que ako privé mpe baprogramme na ye nyonso te oyo azalaki nango mpona kozelaka ya Yam Carnival. Donc il fallait pas asala nano baprogramme na ye, akende bacap Vert, azala na Congo awa, akende ba gauche droite, studio mpe ezali. Après sikoyo akende wana. De ntango apprendre ke il faut avanda na quarantaine, en tout cas à s'abstenir. Donc asengi bafana na ye balimbisa ye, akokoka yango te. Donc prochainement, soki balongoli bamesure wana. Espérons que déjà eza deuxième fois baraté production en Angleterre, hein? Oui. Parce que wana mosusu fallait basala après Bercy betaki. Attends, Bercy betaka après, ouais. Donc jusque là corona ezo frappé, mais nous nous félicitons par rapport ya nzembo na un coup oyo eza mpe na bavie ebele lelo na YouTube. Tomoni conseil ya Dadju. 44 millions. Ouais, tomoni Dadju na niveau ya Brazzaville kuna abeti nzembo un coup, mais concert s'est transformé. Nayebisi yo, natali video wana, nabi mama mama, les œuvres parlent. Oyebi ke ye aza te, Fally aza te, mais public niveau bazoyemba na Dadju, baparti Fally ayembaka, ole Dadju ayemba yango, public moto ezoyembela ye. De public ekomi Fally, Dadju azozela ta na ye. En tout cas elekaki très bien. Nazomona mpe baosenga babis doseke Fally soko abeti na Brazil ezala mortel, parce que namoni mpe tambola ye abeti kuna te. E Braza lokwa baconcert mpe ezongi nango boye, na asi kala mingi te tomona mpe badate za kuna. Mbuta, totya na mwa songisongi moko entre ngai na yo. Cap Vert, tomonaki kaka makambo ba Ridi ya nani? Teddy Riley. Teddy Riley, tomonaki na biso, mais makambo eleki wana na Morombi, Fally na Morombi, namoni yango mwa suspect. Nini lisusu suspect? Nayebi te soki otalaki video wana bien. Video wapi? Oyo ya makambo wana nde elekaki ntango Fally azalaki na basidiki Diabate, baokanga. Baokanga bafoto na Sidiki. Sidiki azofilme boye, aigle, aigle, nini elekaki? Monaki makambo bando eleka te na Moombi na Fally star, oyokaki te? Vincent, oza na biso. Nakobomba te, mbuta. Obiki mpo tie eloko ndenge wana kafa ozala. Nakobomba te. Te. Activation kipaka kokolo moko ebetami wana. Oyebi ke namoni place Fally na Moumbi batelemi bango mibale boye te. Et pourtant bazalaki wana, mais Moumbi abelaki Fally star. Abelelaki na oyo ivoire po abelaki mpe na lingala grand prêtre. Mpe na suka namoni Moumbi akomi kaka na Sidiki Diabate, otambola kaka na Sidiki Diabate. Ayo bisokisoki. Alors normalement ndenge azalaki na Sidiki Diabate, Fally azala nde na Fally. Po biso nyonso tomonaka so oke mboka libanda, il suffit ata kuda aéroport oyo kaka congolais aza wana, omona bokomosolo nde boyeba na 20 ans passé. Sikoyo place oyo déjà namoni Moombi, Fally. Bawarrior. Fally activaka kipaka kokolo. Bawarrior, nabengi bino combien de fois bawarrior? Oyebi ke makambo nyonso bawarrior baluki yango, lukuta mabe, bawarrior baluki makambo, parce que soki otali mpena bien, Vincent. Kasi nani, Moombi akomi consolation ka Sidiki Diabate. Te, soki otali mpena bien, Vincent, Fally na Moumbi bazala na barelation ya bien, en fait bazalaki na barelation. Clair, mpo mamunga namoni na video. Ete eza su te. Eza su te. Te, relation bazalaka nango, bayemba même na nzembo ya kitoko, bawarrior mpe baya baencouragea. Clip mpe ya kitoko. Clip mpe ya kitoko. Ah! Seke mpena froideur ekoti mpo. Sikoyo, mbuta na ngai, nazwaka juste point de vue na yo. Eza nango polémique te, mais eza kaka na ngai, nazwaka point de vue na yo. Bato mpe baza na se bacommentaire, tokozela par rapport à question ngai natuna mbuta. Quand on parle de star planétaire, est-ce que Star planétaire. on peut comparer Fally et Mohombi na terme ya star planétaire, dire que oyo aleki, oyo aleki, oyo aleki oyo? Te, koleka wana moni terme akoleka. Moko ekoma obima wana o te Mohombi, ah, star. Terme akoleka eza trop congolais. Koleka, koleka, Vincent, nga namonaka terme oyo ya un tel aleki, koleka, koleka, koleka ezalaka terme moko trop utilisé na bacongolais. Nga nakoloba boye: Moumbi, Moombi, yokanga, Moumbi, Moombi azoreprésente Congo valablement parce qu'il est congolais, bien que de père et de mère te, mais il est congolais. Papa na ye mpe asala bagrand makambo na Congo awa na ndenge ya Mobutu. Donc azoreprésente drapeau ya nini? Ya Congo. Fally Ipupa, bien qu'il est de père et de mère natif de Kinshasa, Moumbi mpe aza natif de Kinshasa. Donc bazoreprésente bango mibale drapeau ya wapi? Ya Congo. Mais tout le monde ne peut pas représenter les drapeaux dans le même format. Moumbi azoreprésente na ndenge na ye, na image na ye. Fally mpe azoreprésente na ndenge na ye, na image na ye. Kolanda délire ya bafanatique te. Bafanatique basulaka biso. Moni fanatique soki alingi moto, débat ngasi namonako Wera obeta plein air na Mimoza, na nini, na Mimoza kala wana, selaki bwisa natelema na nsima na ba Ig Kitambala, bamoni production, totelema na nsima na barika mboma. Oyebi ke Wera abeta te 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 tere teketeketekete, abeta phase moko atya tekerekekeke, atomboli mbemba mbembe mbembe jomo akala aishege te. Ekozala maçon to menuisier to aka moto ya mosala maboko, abeta sikoyo chapeau ekita ti awa. Jona telema akangaka maboko boye. Oyebi kabeta na te, Wera aleki Jackson. Apparemment mpena Wera aleki Jackson. Siko biso na barika mboka, moto ya Wera, oyebi ke totikaki dima, totale boye. Oyebi ke atala biso, atala biso, atala ouais, aleki mpena Jackson. Siko oyebisanga. Yo oconvaincre jwana nini? Yango wana bawario, mpo na bango Fally aleki mokili mobimba. Donc okoconvaincre bango na eloko te. Siko eloko esalaka bien mpa bawario, bazalaka positif. Bakolobaka e Fally aleki bato tout, mais bazalaka mpe na barespect na bato mosusu, bato lokwa balokwa Moumbi mpe bazalaki na respect na ye. Bango balobaki tozala so na Mais ye moko Moumbi aye kobeba. Siko Moumbi ye bafara bawarrior nde bazalaka na Suède. Fally so bayebisa bawarrior na Suède, baswara bawarrior ya Congo, mais na langue nini? Mpo kuna balobaki suédois, bakoyokana te. Donc Moumbi azosouffrir na eloko oyo ye moko aprovoka sans kayeba, donc involontairement. Mais en terme ya koreprésente Congo, Vincent Mulukuta mabe, Moumbi areprésenta Congo valablement, aza connu, hein? Et puis baconcert abeta na bamboka ebele, osentir mpena ke on dirait Jay-Z moto aobeta, on dirait Usher moto aobeta, on dirait motu boye moto aobeta, parce que azali na connotation ya bien na bamboka wana. Mais mutu na mutu azo eza mpe na bacoin, eza mpe na baplace oyo Fally ntango abetaka, bato baza plein mpe bongo kaka. Mais Moumbi mpe akokende mpe kuna, mpe asali mpe mpiaka. Ozomona, donc mutu na mutu azo Yanke na yanke na coin na ye, yuma mpe na coin na ye. Tokobenga yango ndenge wana, parce que Awilo Longomba mpe eza na baplace mosusu abetaka eke omemi mpena bina file boye, po bina file mpe azoreni awa, mine de rien, omemi mpena bina file, babi: "Who is that guy? Who is that? Who is that? Who is coming from?" Bado bafingi mpe, mais otya Awilo boye, osanti ke Congo kaka. Donc bango nyonso c'est le Congo. Mutu na mutu areprésente na poule na ye. Soki obetaka tennis, représente na tennis. Obetaka rugby, représente na rugby. Osalaka judo, représente na judo. Obetaka balle, représente na foot. Donc mutu na mutu aoreprésente Congo. Mbuta Likasu mpe, ntango nakendaka bamalawi na ngai, bamozambique na ngai, bauganda na ngai, bamboka na ngai, nazoreprésente mpe Congo na manière na ngai. Donc chacun représente le pays. À sa manière. Sikoyo na actualité na mboka awa, bafanatique nde moto bakoyeba qui chapeaute, qui ne l'est pas. Wana soki ekomi actualité. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Nous félicitons Fally Ipupa pour na côté ba vie na clip basalaki où le mariage na ndeko na biso ya camerounaise. Chanel, hein? Chanel, donc déjà 11 millions de vues. Et c'est une chanson oyo etia motu tout d'accord. Eza te ke tomoni kaka bavues ebele, mais sur terrain bato ndenge bazosepela na bango nango te. Mais ça ezalaki prouvé na bandeko nyonso. Papa Chéri JB Mpiana, rendez-vous eza fixé pour le 27 août oyo, donc concert 100 $. Bandeko baza na Lubumbashi kuna, babillet eza déjà en vente, bokende bosomba parce que makambo non, mais naoki aza mpe na concert mo eza sur invitation ya ndeko moko boye. Des fois te. Non, papa Chéri, mais Chéri. Mbuta. Nga namona komomona papa Chéri lokola Don Jazzy ya Nigeria. Donc on dirait ane na posa so obeta ndule te, mais ndule ezolanda ye. Tunaka nini? Lobi namoni video moko boye na internet, papa Chéri azo aosala video. Sikoyo bafilme oyo baoyemba Julie Ilombe na suka bi Eva, Eva, yango wana parmi biloko ezosalaka papa Chéri alebomisa. Sikoyo nga question nanga eza boye, mbuta, papa Chéri avant il nous disait même quand même ba de match 2019 boyoka. Sikoyo tokomi na 2021. Akoabi 2020 ya suka, nayebisi bino, je souligne avec force. Sikoyo. Roger Ngando, tokutana na l'église kuna chez les affranchis et pas prophète Emmanuel Dodi chaque jour. So tokutana na Roger Ngando, nani keni moto atumbulaka ye. Roger, sikoyo balle de match ekomi na niveau nini ya tour asuka 2 mois passé? Yoka Roger Boken, papa Chéri ntango azozonga boye avec baposter, bafiche mpena bani. Yoka Ken, ah, makambo anga bafiche eyalaka kaka, nga namonaka kaka ekoma nango internet te. Bafiche ezalaka nango kaka ntango eyaka ndenge wana, eyeli kaka mbala moko na album mpe ebimi kaka. Yoka Roger, soyez sûr et certain, bafiche ezoya après bafiche, un mois après album ebimi. Totalaka boye, Cardozo akufi. Papa Chéri revient avec album te, azwa kolela vie na ye Cardozo boye ekobima nango Vincent. Nga sikoyo nde na yenga mpe biso ata mo espoir wana nde opesa biso. Te, wana sikoyo ekomi koénerve bafan, akosala ngo su te lokola ye moko ayebi ndenge Bafan oyo énerve bango baa bafaux fan. Papa Chéri asa aloba. Bafan ya papa Chéri. Te, abai oyo to otelemela sorti faux fan. Okangi bafan esika na kingo. Abaki bongo. Est ce que Zaiko sort des albums? Zaiko abimisaki Save, bien que Mais ezwaki mpe ta mbuta depuis tobina mokongo akoba na Save. Mais papa Chéri aza Zaiko te. Papa Chéri aza na bafani ya Wenge, balela ya osakana. Te, baœuvre ezali. Te, ebima. Namona video mo mpe na Beda Shu, bayaki baoyoka chenika th gangi kaka. Œuvre. Wana bi mpe sérieux azalaka. Olokolisa rio mouvement. Non, c'est juste pour blaguer. Oui, aloba na sale bon. Aloba ne bongo te. Na blaguer na sekisaka bato. Natuna. Qui est vrai. Natuna professeur Kibens pa demle ntango album eke poto. Ah, prof, umelia neti nzembo no bandela combien de fois? Non, apparemment une fois seulement. C'est chez Guylain, ça badait et puis ça fuitait, hein. Donc puis ça segmentait na verbe segmenté. Prof, non, tu vois, ben, là on est sûr et certain là. Mais prof, omoni teke na bavocal no oyembi maloba, toyembi kaka bakomba bato. Eh ben, ils ont beaucoup attendu, donc les autres ont intégré la baffe. Oh, baintégré baffe nde nini? Non, abimisa baterme moko, donc c'est à dire que oyo atanga pene eleka dose. Mais toza Barasiraki nga. Mais toza sincère, so bafungoli mitema musicien JB ayimaka yimaka papa. Mais esi balongwa na bango, batikalaka mpo. Mwa ndambo bakenda mpe kaka malheureusement. Bon, makambo nango. Papa Chéri mpena ye bozelisa. Aza na raison mpona etika na carte na ngai nango ath à tout moment, fait de l'amour à tout moment. Nga kutu Titanic nde. Chanson nanga préféré na eza neti album anyu ya suka, Beazo the Game. Donc soki ongo sikoyo kati nde ebima elobi, mais côté wana mpena faut reconnaître que baœuvre ya papa Chéri eza parmi baœuvre oyo ya so totie bagénération na bango ti tookita boye. Banzembo na ye eza parmi banzembo ekotikala, ezotikala, toza mpena vrai. Bachef d'œuvre. Papa Chéri mpena, banzembo na ye, soki tobi tocompare peut-être na bandeko ne ya Wenge, Papa Chéri, il a des chansons wana, en tout cas tokoboya te. Mais balle de match. Ce qui est rare et cher. Tangi Brice, fanatique ya JB. Mbuta na ye, natanga liste moko awa. Ya bamusicien. Zela nanu, mbuta, ozala pressé te. Bonga naza pressé. Ozala pressé te, bandeko mpe baotala biso baza pressé te. Atota, ozotanga liste. Nazotanga liste. Nga navandi lise leader bis diaspora canadienne. Bandeko, bozala mwa patient na liste. Liste oyo nazotanga eza tellement important mpona bandeko bakotala biso. Tous pepele ya mbetolo. Bozala mpena très attentif na liste oyo nalingi natanga sikoyo. Tous pepele ya mbetolo, motema. Maye. Bandeko balandanga sikoyo: achat cercueil. Wana nini? 2500 $. Zela, ah, Vincent, pardon, mbango te. Achat tenue du défunt. Te, malembe te. 500 $. Ya nani wana? Location corbillard et suite, 1500 $. Loka film ya La Vie Belle, ntango mama alomatisa bambongo ya porte ya ndako balocataire. Location de crèche, tente et chaise, 1500 $. Oboyo bimi. Wana bachaise ya or to nini? Achat caveau nécropole, 6700 $. Eh, Nzambe. Frais de la morgue, 850 $. Eh. Achat pagne pour la famille, 800 $. Wana. Location de bus, wana maputa, 750 $. Eh, réalisation documentaire Guy Mario, 800 $. Fabrication documentaire. 600 $. Oui. Mama Chako basali te. Ye bakosala. Fabrication de banderole, 500 $. Oboyo bimi. Wana wapi? Fabrication de banderole na ville ya Kinshasa, 500 $. Location des instruments, 1200 $. Wana? Location écran géant, 800 $. Décoration place des artistes, 850 $. Mais place des artistes badécora ofele? Fabrique te, baosala plaque. Donc il est seul artiste basala la plaque kaka ye? Te, batiaka plaque moko, fo bakoma kombo na yo. Mais basala yango ofele te. 850 $, état de droit. Fabrication plaquette commémorative, 500 $. Wana? Location plaque commémorative. Eya nini? Ndenge yango nalobaki liboso. Bongo ya décoration 800? Place des artistes, bakotia bacatafalque na bosana. Bain de consolation, 2500 $, bato bakomela toujours wana. Assistance financière avant les obsèques, 1500 $. Ya nini na comment? Assistance financière avant les obsèques. Neti nini, eza ndeni? Mwa café, mwa moto akima mbango ya transport, babosanaki veste ya moto na ndako, biloko ya mike mike wana, baimprévu. Assistance pour la veuve, 3500 $. Te, oyo na confirme, oyo na appuye. Fabrication photo cadre, 100 $. Embaumé du corps, oui, 400 $. Hein? Mbongo ya corbi, mbongo ya nini, ya Kwambome ko eleka 100 $. Embaumement du corps, 400 $. Ezala même 80, hein? Oboyo bimi. Collation presse, 850 $. Nasalilisa ngo edingo ye. Total 27 200 $. Imprévu 10%, 2720 $. Total 29 920 $ mpo bakunda Guy Mario. Wana eza liste oyo esalami mpona kokunda Guy Mario. Mais na liste oyo balobi ke eza soi-disant Chaka Congo moto asali yango mpona kokunda Guy Mario. Est-ce que eza mpena ya vrai? Na sous-estime Guy Mario te, mais na endimi te, nayebi te soki montant oyo ye moko asimbaki wana kivivane boye. Non, mais Sous-estimé te. Il a souffert, hein. Ntango azali malade, il a souffert. Na ndimi te ke azalaki na moyen moko consistant mpona kose soigner, parce que état azalaki nango, d'abord azalaki na ndako. Motu déjà, motu déjà na état wana azala na ndako, elingi oloba ke assistance financière na ndenge ya bosolo ezalaki te. Donc azalaki na ndako nano, donc déjà ba 29 000 oyo efale bacotiser yango ntango azalaki vivant, parce que akomona yango te. Nani akoprofite nango sikoyo? Point d'interrogation. Mais na ndenge sikoyo ya ku ya kokunda motu, mbuta, pensez vraiment que Te, ça c'est abusé avec les noms des gens qui nous laissent. Ça c'est abusé avec nos noms, quoi, nous les artistes. Oyo ekomi sikoyo, ekomi cop, ekomi mpena cop, lokuta mabe. Na même mama Chako, tobana omona ye ntango azalaki vivante. Mama Chako azalaki na bamoyen vraiment te. Namona place te moto aya asala badon, mais namona mbongo mo ebima ntango mama Chako adaya, esalanga mpe kaka mpasi. Donc bambongo yango toza na droit kolia yango te. Seke nga mpena, donc ndenge naza boye, baolingilanga déjà boule. Donc seke ngai pena jour beko baliwa temps naosentir vechaka kwango azalaka père aleki. Après aleki. Hey, papa leki ya papa na biso na ndenge ya mosika. Mais faut sikoyo koyeba famille élargie. Soki eza pena liste oyo vechaka koko akoti, parce que j'ai appris. Je crois pas. Émission alobi que ayebi ne moi je crois pas. Bakosele makambo. Moi je crois pas. Po ata kutu faut ata kutu ki ata mutu yango aza lokoso ya mbongo. Vincent, oyo ekozala bato internet te bacréer na bango liste, parce que namoni mpe place mpe basigne te ke Chaka Congo, namoni yango te. Te, na internet lelo bakosinise mpe Chaka Congo eza yango ye te. Te, ye te. Po en tout cas ata kutu yango abeta shura na mbongo. Père aleki te. En tout cas wana père aleki na ngai abati kosakana na ye. Batika. Sinon te naya osilika na osilika na koloba mabe awa ngai nazala mpe monoko gilete. Di abibile bibomonisaka si mpasi mpe na yai botika papa leki na ngai wana papa leki na biso Chaka Congo to Congo ne Chaka Congo ntsaka ntsaka ya ntsaka Congo. Botika mpe Chaka Congo tranquille. Chaka te ntsaka Congo de pondu ya bakongo. Héritier odiki molo héritier makambo nini toyekomi kaka bien. Ouais. Ba succès album. Héritier déjà. Ba concert ba plein. Héritier déjà un enfant béni à clan Wenge. C'est le représentant légal actuel de Wenge. Représentant légal. Donc moi noyo batikeli libele bango tout ya Wenge. Ezaye. Et puis so hôtel pena bien la maison mère pe. En fait dernier fils né. Ngala mona ezaka boa lote na J3T. Dernier fils né na mona ndenge bazala bango nyonso na ba mabiala, ba japonais, Wenge musique à maison mère au grand complet. Mwana suka pena o clôtura pena mela libela maman eza héritier. Donc nakoloba bénédiction wana tout ekweli ndeye. Héritier so otali pena bien, awasala ba exploit ndenge moko na bandeko na ya 5e génération bazosala. Déjà oyebi ke na février obeta Zénith. J'ai appris ça. Héritier aza capable parce que album nezo rene nango, ndenge ezo rene boye so Zénith eleki bien. Akobeta pe Bercy. Te mikolo héritier pena ya mabe ya kolobisa te, critique eza te. Donc comme on le dit na tribunal, quand quelqu'un fait ses prouesses, en tout cas nous ne sommes pas là pour mettre des coques à jambes. Donc on appuie, on encourage. Mikolo héritier atana be côté album succès, ba concert, ba contre ya tout monde déjà pour l'anniversaire na ye, il y a le 29 au akobeta concert na Chetemba. Donc ba ndeko tout bengisi bino boya wana to bongo champagne to yembela JD to yembela héritier challenge à champagne ozala wana. Bon anniversaire. Et là tout monde héritier sous déjà béni une fois de plus par sa maman si de Jimam pas. Voilà où t'es au lobela une fois de plus. Donc pour héritier à deux mamans officiel ma Bintu na Mampata. Ma Bintu sikoyo eza ope na mona nge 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 azwi pena melise libele pena wana ma Bintu wana siko mamu pena donc mère ne pena siko mère na ye pena oyo amoni pena nge nge na ndenge micro ya nge musicien pena nge Mampata. En tout cas pour nanga Mampata nde azalaki na souci moko boye ntango azalaki na États-Unis ya bamakambo esalama salama salama Sankara pe obi Sankara nga soki Sankara azalaki ke nga conseiller juridique ya Sankara mbela si akota makala ata 8 fois po biloko mosusu asalaka ye mpe ayaka kopelisa moto. So otali vraiment bien héritier azalaka na posa te maison mère eyina ye. Nga namonaka ezalaka Sankara moto apusa, mais tala Sankara ngo so azokumisa héritier awa lelo mokanisa soko meki akotya ombeli te. Donc nga namonaka politique ya Wenge ezalaka soki eloko esui bango Sankara komalmene yo nanu mpo ozala nano mal à l'aise mpo oswisi mitema na bango na ndengaki Nzambe mpe soki mpe bandeko bakabwani moko ayokaka motema mpasi. Siko bango nde balakisa yango boye batindaka nde Sankara lakisa yango. Bon, namonaki Mampata façon ya mbeli héritier na ndako ayambi ye te façon amoni su mwana na ye te azali na esengo moko kosangana te. Et puis Mampata ebolamba nga dama biloko ya mère. Ebongane na lia te. Ah mère ebolamba. Ebongane na lia te. Nga na vandela ngo na se. Biso na baye, biso na baye ebolamba. Kotala pena de la forêt. Azwa pena te mais héritier azalaki à l'aise. Héritier azalaki à l'aise. Ere moko atelemi nsima azoloba yo moto ozwaki mbongo ya suki ya osala na butu otravaille de nuit. Donc Ah, ezalaki ambiance moko entre mama na mwana ye. Vraiment, ce sont des choses, ce sont des choses qu'on rêvait. Nga na baretikalaka namona sikoyo Ferre Gola bongo, nalaka mpena sincère, nazelaka mpena namona sikoyo ya Ferre na Were. Mais ce que j'ai aimé, discours ya bato bazalaka na Ferre, quand il dit que Ferre Gola na papa na Werrason sont en bon terme et que lelo Werrason faut azalaka fier parce que Ferre aza fruit ya maison mère. Koyoka yango ebimi na matoi ya bato oyo bazalaka na Ferre, et puis na kati ya émission, ça nous a fait du bien. Mais et je pense que Mbuta Vincent, concert oyo bakebeta na Guinée. Vincent, cette fois-ci badiscours wana ekozala surtout engenge créer polémique entre bato Wera na bato Ferre. Pardon Vincent. Ba 3 jours oyo, ba 3 jours nyonso oyo nazalaki toujours na internet kotala baconcert ya Wenge Musica Maison Mère, depuis babeta concert ya liboso ti kolongwa ya baJDT na baartiste ya mboka. Wera alingaki artiste ya mboka neti, donc ondeye mwana liboso. Lokuta mabe, amour wana eyaki sincère ya kosakana te. Ngai namonaka eza kaka na bacontexte oyo, depuis artiste ya mboka alongwa, démarche moko te esalama ndenge démarche esalama pa Héritier, mpo Héritier asala démarche mpo afaire comprendre famille na ye ke bozosilika mpo na nini et puis bozoyoka mpasi mpo na nini, naza kaka na bino. So on dirait artiste ya mboka asala pa wana te. Te, artiste ya mboka tobosana te. Comme tu l'aimes souvent là, tu surnommaka, je voulais dire une chose, c'est qu'il y a ye, nous tous on a suivi chez Papi Mboma, c'est que likambo yango toyebaka te, mais il y a quelque chose qui s'est passé entre le roi de la forêt na le padre oyo pena esalaki le padre azala vraiment mécontent. Oyo biso toyeba, il était clair quand il disait que po te ezala mobesu, il a dit ça. Eloko nini oyo basengelaka pardon te? Yo mbuta, pardon, nazoloba tout à l'heure awa que esalinga bien komona lelo discours ya bato bazalaka na Ferre, oyo bazalaka balekaka souvent na bémission, bazalaka na orchestre Ferre, faire badiscours ya bongo, kolobake non, biso na papa na biso oyo Werrason toza bien, Ferre aza fierté ya Wera, eza eloko wana eza dynastie, eza honneur ya maison mère. Là, c'est bien. Donc là je me suis dit, ndenge Ferre alobaka soki pota eza nanu, je pense que alobaki mpe eza pota, donc pota ekauka, donc peut-être pota ekauki et que dans les jours à venir tomona que il y aura quelque chose et qu'il y aura quelque chose de bon. Pour déjà nga naloba yango, le fait déjà Papi Kakol oyo aza na maison mère, Ferre a proposé aya kotia nzembo na dynastie, ça nous montre déjà que c'est une autre image yango. Peut-être bon, nayebi te makambo nini Sankara Dekuta na Ferre baza nango, biso mpe toyebaka. Bana mwa mpe na likambo. Mais te, natalaki Sankara, namoni mpe na Sankara abeti makambo boye oyo nakozongela te, mais je me dis, on dirait Sankara tia mpe mwa mai moke na yango. Na biso, ngai nazalaki conseiller juridique. Parce que lelo dynastie soki ebimi, esali succès, eza fierté ya maison mère, tokita tomata. Mais Sankara mpe azalaka ne faux vrai, ata artiste ya mboka ayebi yango. Oyebi ke Sankara aza faux vrai, donc akoloba no ta misu minene, après 10 minutes ndeni mare na palalambi. Sankara abongo. Voilà, Mbuta Likasu, tobeta masolo ya et puis nous rumeur moko etambolaki o concert ya Wera ya Zénith eza Non, c'est faux. C'est faux, ezala babiloko ezobaluka baluka ya mikolo oyo. Parlons aussi. Concert ezali kutu, bato fo basomba babillet nyonso esila déjà, parce que le programme déjà ya le 17 eza déjà presque, bazosala kutu déjà classement ya banzembo bakobeta na ndenge répertoire. Oyebi kaka concert à 3 heures du temps, de 20 heures à 23 heures, eza ndenge bamona bazénith ya kala wana te. Donc déjà na ndenge namoni awa, baporte ekofongama déjà ba 18 heures, hein. 18 heures, 18 heures déjà bato bakoma, 18 heures ko yango 18 heures 30 ouverture ya baporte. Bato bafo bazala prudent na eloko wana, parce que tomesana oke baconcert à la congolaise, donc de 22 heures à l'aube, eza su bongo te. Eza mpena ke 18 heures 30 bafongoli baporte, 20 heures pile concert ebandi, 23 heures pile Zénith ekangi. Tovivaki ya Bercy ya Fally, eza bagenre moko. Voilà, bagenre wana. Donc chronométrer le temps bien précis. Bokoko, challenge lancé par Roga Roga, tomoni orchestre oyo egagné strip, hein, c'est ça le nom? Ice Strip. Ice Strip bagagné 1 million de francs CFA. Mais Mbuta, moi précision kaka moke mpona vrai fondateur ya Extra Musica, parce que moto na moto amopesa baversion na ye trop. Mbuta, lisolo Wenge Musica Maison Mère, moto na moto aya na lisolo na ye na ndenge na ye. Sikoyo Vincent, soni ana répondre na question wana, nakoyembaka vocal moko Gigi Fall, eh? Po Gigi Fall mpe alobaka biloko ya mama Extra wana, neti azala fondateur, tout ça. Siko nayemba vocal oyo ye ayemba na nzembo moko erene atina kini a bakongola kini bayebi yango. Histoire annoncée, histoire annoncée, histoire annoncée, oh, histoire annoncée. Extra ebandi na wenza manzanza kuna na Ferrol, ngasakis Roga Roga sali Extra. Oyo Roga Roga sali Extra, moto aoyemba vocal wana nani? Gigi Fall ye na esprit baser. Sikoyo ayembango na kichinois to na anglais to na espagnol to na langue nini? Ayembango na lingala mpo mokili comprendre. Roga Roga asali Extra, alobi te Roga Roga basalaki Extra to Roga Roga tosalaki te. Roga Roga asali Extra ye na esprit baser. Soki otali mpe clip wana ya confirmation yango wana ya soda e soda e, Roga na esprit bazalaka na poto, basala clip yango na poto. Bakolo mouvement oyo tu batikali, nga moko namona bango ndenge bazoya, mpo ngai nazala na Roga ntango aoke nciki, nakende otike na classe na récréation, abimi tole, naza kaka wana tia vide peno nde chauffeur ne tosilisi, toke su makolo chez bango, todame. Après nake su chez père aleki na dame. Donc nayebi Roga ya nciki. Donc ndenge mpe baolongwa na Cogec Star mpo asala Extra, nga nazala bamusicien tout ndenge bayanga, namona bango. Donc Roga nde fondateur Extra. La preuve, omoni teke bamisusu balongwa ntongo, bamisusu balongwa 10 heures, bamisusu balongwa 13 heures, bamisusu balongwa 17 heures. Roga Roga na Extra Musica bazocontinue batourner partout. Et puis les groupes les plus connus en Afrique et dans le reste du monde, c'est Extra Musica de Roga Roga. Soki elongo ya Roga eza te, bakobamba mino mabanga. Tiaka afoi, tozwa cope moko ata ya Botswana, tomemaka ya mutu moko boye kiburiki bureki Extra, tokóma na aéroport so torembourse mbongo ya babillet te. Donc batika badébat. Voilà, merci beaucoup Mutalikasu. Tozosisa émission oyo na elengi ya musique na bagénération. On retrouve aujourd'hui le général Defao avec Bina Filet. Elengi ya génération na musique. C'est fort, hein? Oyebi ke esala deux couleurs moko boye. Ah non, nga naozela yango, nazozela yango. Nayebi ke ve na biso général Def, talaka babiloko asala na bambili ya belle, hein? Bacopinage, liwa ya copinage eza na tala nde bayemba na mbili ya belle. Tala Defao na Papa Wemba, mama nasala nini, nasenga nini mpona ya olele yo. Donc via nazalaka na babiloko, bamélodie moko nayebi te so nakoexplike yango ndenge nini awa. Sikoyo na Bina File, moto ayembaka neti aolela. Bina File, l'homme mélancolique, l'homme, moto ayembaka loko azolela. Sikoyo na VDF. Mais Bina File, album non, ça va. Lobi na tambola etambolaki. Yo tembe. Ça va. Yo tembe. Na même na Bina File na raison ya olela confinement. Yo tembe. C'est bon. Lobi na tamboli tamboli na Daril Vincent suki wapi? Bina File. Tala Vincent na Ken batelemelaka na kati ya car, nangi nalela mbuta. Oyebi ke yo mpe ondire Bina File oyebetaka na bar lupango na yo, ribime ezobeta, papa ezobeta. Tala ye mo asuki. Bina File, en tout cas ça va, c'est bon. Matiaka suma pour marketing. Te, ezobeta déjà, marketing oyo eza te. C'est bon, nayoka bafle pene elelaki. Te, ezobeta. Et puis Fabregas mpe lokolo. Lokolo azozonga. Non, malembe malembe. Ibrator mpe nzemba Dr Jeff ezobeta na babar lokuta. Lui, je signale kaza nayebi te so azongi déjà. Aza na Afrique du Sud. Baokende osisa album na bango. Boutalika, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Oui, nous sommes arrivés à la fin comme d'habitude. Le prophète Bigansumbu, déjà mardi na kati ya Luanda, nzembo na ye oyo Luciana Demingongo ayembele, Hotel Club Center, Bigansumbu na Luanda, le 3 septembre ezobima déjà. Donc le clip est déjà fait. Clarisse Tanga Mouyembi, bon séjour à Kinshasa. Motema Guylaine Ngantsebe, Mama Eveas Bel, nayebi ke réunion ozala lobby. Tous pepele ya mbetolo motema ma Emili Nzemba, donc moto bayeba salela oyo akota na dictionnaire alangila tous pepele ya mbetolo, donc le king de Kimankuta Rive Nkono, Mozolani Arcos déjà toannonça yango kala te, ezosila, ezosalama. Et puis album na ye moko déjà ezobima. Merci ko la première dame de Lausanne, motema ve gobe gobe elisha mama na Andy Rich Luwawa, napesi mpe bambota trop. Boss Robert Mukoka, le club 277 partout na Kinti bakatanga, donc boss Robert Mukoka, le prof Fils Mbaya, compté parmi les 20 intellos congolais du monde entier, napesi yo bambote depuis Guyane, Salon Miluk 2 na Metz et chez Mireille Lulendo, Gary Wele GI, et puis les boss Tanguy Bruce Lulendo, le seul congolais ami de Bill Gates, motema ma Fefe Fanzu, donc napesi yo bambote. Et puis bon week-end, surtout na bagens nyonso ya groupe LTB, Bati Service, Bati Fluide, Bati Rénove, donc en tout cas merci, Bati Énergie, pardon. Merci Vincent. Merci na bandeko nyonso botali émission na biso ya lelo bande bandeti na suka. Et puis merci na baoyo bapartage émission mpe batikeli biso mwa commentaire, parce que tozala nango besoin, eza feedback na biso, tozelaka na ngambu na bino. Et sinon, mpo na biso, tomonani prochainement na badifférentes show na biso. Bye.